Bonsoir, bonne nuit, bande konanga, bonne nuit, bana maman, bonne nuit, bonne nuit à Patience TV. Bonne nuit, boza bien. Bon début le week-end aussi. En tout cas, discours pas pour la molester. Hein? Je m'excuse pour le retard, mais nous déchamaniana lo getenegese oi. Un côté kalobite et lo il faut ça la molelo. Na eto solo to continue ma solo na biso. Tout cela mamba vie papa maman tout ça la mamba vie to amikolo ndé na lobaki na un certain âge tout ça sous bato ba rankinte tout sous bato ba problème te tout comme bato kimia tout comme lugara place kimia jali tout comme lugara bato bayoka kabiso basala biso kaso ndé ba espanye ba lobako sala kaso la qu'est-ce que bato bayoka kayo et puis balandaka mambo lobaka po bato muso zana ayoki na yo me mambo lobe kotie bimia 2-3 mois après azozongela yo na même likambo wana nde tozoboya soko zoyoka mutu vandi pe faut réfléchir après avoir kosola na mutu après avoir koyoka mutu ko réfléchir mingi na likambo yoyoki il akisaka pe signe ya maturité tozalaka ate ke oyoki après okati téléphone otiki ubie oyoki ka oyo te tozwaka pe un kaka ebeli te ta moko sur 100 ozwa ta moko chaque jour ozozwa moko kozobakisa ozomata malembe bana mama eza mwa butu mais naika tosola po toza tellement na masolo ndi na bisa bino tozo continuer ka mam na biso ya bato obandima baninga te donc to fungola parenthèse mo très important bande konanga omoni place ovandi osala baoba okoma baoba ça veut dire que place ovandi soki omeli po eza na bato mosusu mpe baumia na bango na place te basala na bango mpe baoba place mosusu te net na poto komona motu mosusu avanda na Espagne avanda na Hollande avanda na Belgique avanda na Angleterre toyebaka te avanda na bamboka nyonso siko aza mpe racine mpe nipa parce que bomoni nzete so oloni po nzete koma monene fo ezwa temps fo kola po se renseigner koma makasi alors tellement bato mosusu na vie bazalaka stable te mais un certain âge yo mutu faut la stable ato futela bandako oyo bape na quartier mo bayebi ke mutu te la futela awa ata soki osomba lupango bayebi ke lupango wana ezalaka mutu te stabilité na vie ya mutu akoli ezalaka très bien pourquoi omoni place ovandi soko omesa nokomi baoba yango mona ba place mosusu oki oluka mutu wana koma famille so tunika lupango bato tel weza bamemi bino po banda basomba lupango na bango soki papa akei avoyage atikeli na leki utata mwasi unani famille na bango bazalaka wana de bango adresse na bango jamais bokobunga ngo parce que baza bato penza babota misisa na mboka na to na quartier na to na place wana alors mingi entre biso tozala na biloko wana te tozala na biloko vandi ya moke olongo obota misisa place moko te toboyi te condition ya vie pe faut évoluer mais place oumeli obota misisa ata okei ntango kozonga oza toujours na bato na yo bakoyamba maboko polele a condition ke so bovandaki mpe bien lelo tooloba bino bato bouta bamboka ndeka toza yo loba lobi masolo esilaki te outi mboka moko bokiti na mboka mosusu tala mwe nde bavandaka nga naza na voisin na nga papa André nayebi ndako neyi mpe ayebi ndako na nga toa bavoisin mais ntango mosusu papa André ayaka nepa na nga te ayaki epa na nga te peut-être po ayebi ke nga peut-être naza na tante nasalaka ayebi peut-être condition de vie nga peut-être mosusu nakende pa papa André te eza te ke toza binemi non tosolaka très bien tozalaka très bien na maman Sophie bien mais parce que batemps na bahoraire na bacondition ezopermettre te ke tozalazala mais yo sikoyo par exemple oye pa papa André ou bien oye pa na nga papa André ayebi si oke moni ndako wana kuna porte kuna eza ya ndeko na biso mutu ya mangala congolaise yo koma chaque jour obetaka ka sonnerie ma patience nini naoleka nakomata chaque jour papa André soki ayoki eloko ya bongo eza te ki asepela no to asepela te mais omona ngo un peu bizarre po soki oye esika ifo mona nde bato bazovivre eza te ke yo ya ovivre na ndenge na yo bocomprendre
yango bozo mona lobi na baki ki kopanza batu basango pourtant musuma kamusu papa ndra lobilanga selon des relations tozana akoloba bite o azapna mutu nanga afungolinga tamusu pate te o makambo ezapna nga famille na websa en passant système peut-être le cause sur place au mona ki scène oye pa nanga na tunyo papa André ndenge nini ote papa André kuna na mama Sophie tala kutu bota obando lobilanga sko babilo ko ana ezara pena bien te bomoni ezala rapidement bien te tant musunga considération na zanango pa na ye ekokita respect ekokita tant musu yepe oye pa na moni oui parce que kutu fimo bien te ta kutu bona tant on enfanda ki na oki azolo baboza ki boza papa André peta makoyoka amour donc au community occasion de shit ya biso batumbale et pourtant biso to vana mikolo ebele on n'a jamais eu des histoires ya wana ndeko na ngaso ke na mboka bayambio ata ba présenter ki o camarade na uni ndeko ifo ba rani otambo fozala attention il faut talande ba kutu bayambio nde bazotambula na mboka po tozomona bato bazouta mingi libanda to bato bauta ba ville mususu ba mboka mususu ba ina place ba koma net kotia baninga chaleur boye bokuti bato basi ba vanda ba pema boye bokumu na esprit moko boye neti na mboka moto bando vanda awa na nini na ville mo na bando vanda na tanga komote parce que ça peut importante mais ça soit vrai to vanda na biso bien bande komo bo bando uta soki wapi na tanga pesikate ba ya groupe ne sunde ba tia biso ba mbrouillement tellement ba oki pas na biso ba futa ka ba tout souci ba kuti biso to déjà stable to mi bongami déjà jalousé koti bilobela ko kineti ko funda ba na gouvernement ezala bien ça bien te bande kona yo ye na mboka talandi batu ba vai na mboka ndi bazotambola ata ba ebiso ki patience azaka bien te ngalinga na mama ça mais yo moni ba mba ba pesa ni mbote oui olinga ngate mais tant opesi déjà mbote luki déjà kimia mais yo ko ya omoni eloko lobby omoni bo otuni opona nini fuboza la stable babi ba papa patience batu ba utali banda ba mbruyaka ozala kineti n'est pas OK France OK okuti ndeko na France tout OK Belgique ou OK Angleterre to okuti batu mususu déjà ba vanda kuna ba mesana ba yebi déjà rythme mboka ningi tambulaka yo ye na mbrouye mana yo bandi awa olobi awo koti awa na ye ba kutu te bandi kuna na kangi parenthèse boyebi nga na vie oui bato bank sanga mi na vie même ça no vérité na ndenga mabete bolimbisa menga pe bato ba bank sanga mingi na vie bana na bota bana na koma mukolo boye eza bato ba kota mingi na banda kwa bato bato ba bank sanga na yebi na ngati parce que tellement na mauvaise expérience bato bazala ka asola akenda na ndaka mutu boye ake nga na bebisa kabino na banga kabino makasi po bo ba panzi sango boba mi papi parce que tango kokende kuna masolo ekozala mama atoki na ino intention otonga te bakotuna o vanda wa ko na vanda na dono se wifi mo bo comment ne passe fi wana osala ka mission na pamba o boaki tango yo boaki mutu wana wazo tuna otamsu ebi relation na ngana ete siko mutu na tango yo zo bima epe parce que mutu mo bo mboka bo yaki tala kuta lobi yo yebi te mes messages je sais comme yo na message bino la dernière fois to ye bakala biso mais tellement nga personnellement na minimisaka nyonso nga eloko moko elekelanga na vie ezate ba o elekelanga nga na vie quand j'étais encore trop jeune wana ezaki jeunesse mais lelo nakoma ko minimiser loko tu ata ba bisiki patience ko kanta teke na kotuna yo ko kanta teke na kusa eloko ngilo kanda ko kanta teke soki ni non mais na yebika ndi na ozana pona mukulu yango tozokebisa bino kaka faut kozala mayele kozala sagesse place ozotambola oye na place oyebi batu te faut yeba po mutu musu yoso wana ya yebinga ngai ndi naza boye nebisa bino nga personnellement ndi bomo ngabo so na bandaki na batu 100 na vie na bebana ka na 10 siko so na bebani na 10 wana na bebani te ke to swana ki to bunda ki no to bebana ki ndeki ngande na boyeke miti mete ke o to swana ki na finga ki na tonga ki na kritika ki no ngande na kata ki amiti la bino ponga bana nenga mabete botala mabe nga soki amiti na ba buti a rien na kata ka on santo swana au moins kana changer sili pona mona amiti a woni manzo sika monte tozo progresser te tozo tourner na rond-point alors nga tellement na zamu mona progresser chaque jour na kenda avant nga kenda toujours liboso ce que so na mona zo tourner na okwe
na moni ozana moto aropo na tiki na ngaka yo nga na continuer na mais jamais na ko minimiser yo jamais na ko tchola yo jamais na oselo ba problème nga azala na ngabo mais tellement mokili ezala na ngo bato mosolo nge tiki ndenge beyi akangami oka na nzoto yango nomona air momo batiraillement ezala mais ndeko na nga eza système ya mabe oke so bozali na mutu omoni ke mutu yango bozoyokana te ozomona mpe ayeki harmonie eza te obandaka koswanisa ye obanda okrele baincompréhension obanda oza eza mpe molimo mabe ya mpe molimo ya nzambe te so omoni bino ya mutu boyokana te lâche babiloko eleki tika eza te otika na yo continue vie na yo esala nango eloko te la vie continue bokoko bokutana bopesani mpe mbote bien boni oza bien yo aleki epe aleki mabe eza te de yo avant kabana bato il faut soigner il faut bunda il faut bebisa mamba moto ke na police ofundi moto avant na boka il faut que no na police ofunda no moto no bimisi devant ba autorité après bisi azui ndeko na obi kenga je suis triste envers beaucoup de gens moi ben moto bengo na téléphone oh maman oyebi nana problème moko boye patati patabeti beti ngapede na sali azuit ndeko na azui nini Bible lobi à moi la vengeance. Vengeance c'est ya nzambe za biso te. Yonga binga ngai naza na sali 90 relations sans relation. Banda na nga naza ba relation à 30 ans, na ba relation à 25 ans, na ba relation na ba mina nga to kola na bango. Na ebite amini na olekalo ba mama sana sola biete. Na baya ye tala ko mama non. Moi, je parle toujours bien. Quand j'ai le temps avec toi, les jours-là, je parle très bien avec toi. S'il y a quelque chose, je vais te dire, je dis, je n'aime pas ça. Ou peut-être, je n'ai pas aimé, hein, c'est pas gentil. Maintenant, quand je peux candidater, normalement, on peut grave te la minimiser. On peut continuer. Ma bende liyo. Yango, ba bisinga ma patience, ba tu ba utaka. Muta uti Afrique. Auti soki quartier nini, auti soki zone nini, auti ni ba ndeko na biso o ba yenet ba to ba ndeko na biso ka ba congolais ou be ba batamangalo ba va yenet ba pays africain pe ba kikuka ba pays africain musu ba lobi ka ndemo ma pasa soko yamba mutu mais mutu ko zo busoto no nyonso ndeto ba bimisa on libanda berere na nyonso bimisa on libanda mais yimgo mutanga personne ko vendre beauté ai biso ki ma patience au moni to va na mo mikolo muke mais na mono zo traiter bozo ça weza bien te en tout cas tant que mon pa limbisa na côté ma vie noté mais c'est pas gentil à cause au courage j'entends mais que le bango pas battu et que le bango pas battu ya on a visible mutu zo ko za contre yo te na vie mutu nyoso ko za contre te moni mutu musu ça va musika mais linga na yo alinga ka na mambusala no zalaka na bosola te so ka beaucoup tel bosolo mon apepisi mais ça bien te tous en habitude wana non lo baka poto comme na suka mbula isa mambo bele photo réparer on a lo baki moni so ba biloko wana elekani bozano de 25 atina kokita elekaka na ngome so comme déjà 30 ans 35 ans komata ba biloko ne tika ne ti rankine etika ne ti rando simba isutu mona muta pardonnant mais mona na katinzela ki ndeko nanga yo okolinga kaka oswana na mutu bongo osepela pourquoi so bovai na mutu ponga banza bato mususu opesa ye ba conseil opesa ye ba orientation espo eza bato mususu ba neti bazana na milimo progresser te opesa ba orientation opesa ba conseil on dirait au sale de côté moninga so na moni mutobo na minimiser na kina na continuer vina na kipe na ngai sute na opesa conseil te so na leki parce que j'ai pas le temps pour ça. Bande kona moni nde to vanda ya mo bingi na téléphone surtout ngai na baba tutute moni ngane na zalelwa nazana na kata WhatsApp na ata na 50 messages ou non à répondre te et ça qui n'a minimisé bato na non j'ai pas eu le temps il faut na se reposer il faut na lambia bana il faut ça mesala il faut na sala makamuna j'ai pas eu le temps ça te que na minimiser quand je peux na ko répondre n'est-ce que songa na bengi na téléphone tongo yo benga na téléphone na zolio 30 minutes 20 minutes 1 minute na sono de kuna eza considération pourtant na les a saturé ils a tellement saturé nazo partager en malem mais soki yo okanti kenga na benga ko 1 heure de 30 minutes 20 minutes parce que je n'ai rien à faire yo moko yeba moi je comprends ba tebele ceux qui ngana so na monique na l'exarata na ngana comprendre facilement na pesa mnoka piste moi so na mutu mingi o monique ndeko na ngata iloko mona vie bazong c'est la mutu des arata alors
Pour bino peut-être bateau bozana ba Afrique bozana ba troisième monde de to lobaka. Bino puno peut-être bozana mino na temps ya masolo mais biso abina mutu le ba mutonga sala raté mutonga zana bana te le ba mutonga il a rien à foutre dans la vie mais so ezaka mutu ki azana ba occupation azana bana ana famille azana musala soka pesa wa 10 minutes pour so non na poto na oloba yeba ke mutu ana linga kayo yeba pa linga kayo wana pesa ndiko na linga ko mingi. Parce que n'importe il y a toujours quelque chose à faire. Aujourd'hui, tu vacances, tu as vacances, tu na sala nanga ba jour musu na sate bolo. Ba miko non sala te na la nanga ba pongi. Mais au mona bo esengi na sa nettoyage à fond. Au mona bo bilambe sengi au repasser. Au mona bo il faut changer garde-robe. Au mona bo il faut ko tabou. Au mona jamais au rosala ki la mka journée mati butu sans rien toucher. Mais au lit ate. Alors bande bo photo ba quoi apprendre pour respecter ba temps ba ninga. Si moninga so la rana yo so azo peso conseil ayi ke se kaso il faut yo kakandeko eza nde amour nde sala ka muta peso conseil manque de amour muta ko peso conseil muta muta ko orienté oti muta talo kaka boye boso esilipi yo skote ya lo bara mingi te yo moko yeba ngana lo ba mutu mukolo musu ba situation moko zolekela yo quoi qu'ils rappellent ba doté vanda pe moko tala parce que les problèmes des fois c'est pas les gens les problèmes c'est nous ngalo ba des fois nga sona mona ngana mutu to kala te des fois nga mona na mi kota na kat na mais qu'est-ce que je fais du mal quoi qu'ils en ba tout les problèmes ça peut pas être toujours les autres les problèmes ça peut être toi les problèmes mais yo akiza ka ba tout ya moto zolo ba to comme na décembre bo sala pe ba bilan bosala pe ba bilan naza copie ya mwana bato na bimana mwana bato ça fait 5 ans na bali mwana bato ça fait 10 ans naza chéri ya mutu ça fait une année qu'est-ce que j'ai fait pour lui qu'est-ce que je l'ai offert projet na ngai ezana enini bilan pe faut bosala ka po mutu o bena sala ba bilan avance ka mutu sala ba bilan ta avance ka te po avivaka le même alors il faut ça la paix bilan oui bah paix relation non comment auto soit là ça fait une année tout qu'est-ce que j'ai fait dans la vie de ces gens est-ce qu'on a une bonne relation quelle erreur que j'ai commis qu'est-ce que je peux pas encore accepter de le faire je peux pas permettre babilo ko bon tout mais comment ko bon ça pour mbou les okende ba sans les okende mutu mususu na vie na un jour c'est trop pour aller kiselo kabo ponga ngapa batana na bona ibisa ka batu na bien ngaza na bongo au mona nga air mo nit na disponible mais air mo pour mona na net indisponible alors so monika déjà na comme indisponible e ba ki na olongolo déjà parce que le temps ba pesa kana muto ba linga ka temps ba pesa kana muto yo ayo kakayo o azo comprendre yo mais muto azo yo ko azo comprendre ta boto lo ba compréhension muto azo comprendre ma canción te en tout cas ba biso ba tumba ba yo ka ndi ba kinanzela muto le to swana to bunda to bendana vomi mwana mona atambola bandeko to comme na na décembre kalaté tout cas na quelques jours décembre 2 ou 3 jours décembre après to côté janvier to bongisa mama miki alors ba makama miki wana total no parti na biso positif to sali na parti négatif pour to bongisa to tika no tala ya bato et pose à la peine importante faut tala no ya yo est-ce que je me suis bien marché avec cette personne lui il m'a fait ça et moi qu'est-ce que je lui ai fait pour ndebino bolinga ka kozwa ba pesa rabino yo pesa combien et là on pesa mutone que si muton pa la na butola mukiabi et en tout cas et l'autre mais yo tout le temps ngai na sula na yo na mone to za intéressé te boy masoni ya malongo yo sula na mutu pour mutu soit intéressé ça veut dire que c'est que tu l'apportes ça lui apporte rien ya on aime ce qui bato ezambon hoté ezam matériel té ezane ba information de choses en ont besoin information mo ya bien o tia mutu à l'aise zo comprendre mutu besoin avancer pour qu'on comprendre mutu besoin avancer le bibolo baki makambu et les reps ne le ko ça bato mususu PC conseil lelo 6 mois plus tard, 4 mois, 1 an plus tard, 2 ans plus tard, azongeli yoka la même makam. Menga bato bon ko compter singate pour na conseil, ko compter pe singate na vie, pour nga na mono ne tu avancer, tous en muto sur place. Nous te rompre de nga ko na tourna na rompre de na zu premier salide, premier sortie na bimina ki na sundolio. Donc c'est comme ça, toujours que les mukile qui na vitesse, il y a pas le temps perdre.
bandeko bozala vraiment bato mikolo ponga ta na solana bino so amineti mikolo to comprendre ka vie za bongo vie faut que lukaka kako akize bato te des fois tala pe par na au positif au pesaki na négatif pour au bonga pe au avancer au progresser alors na pesi bino bonne soirée bonne nuit butka malamu bolimbisa pona dérangement de na komo tia ba vidéo butu parce que ceux qui n'azara disponible de na tie makambo ze belé bato botinenga ba message bato ngoso na mikolo pe na osolate na osolate parce que na lingite na oswana ngate na okiso na ngate na zo préparer na makambo ngi be na osa oza très important vie nanga na vie abana nanga onga na osola binate bolimbisa bosola pe pour la santé na pour la vie nanga to pesa na bambote mo masolo faut kata mo mbote muke parce que boza pe beli so na soina o na soina en fait donc ça mbrouiller alors c'est ça bolimbisa to ko sola na biso pe to relation makambo komi bien so muto comprendre par na ina vie ezala bien alors na pesi bonsoir na papa Deke na pasaya na donosi papa Deke bonsoir à toi de bonnes choses yo pe otala rabiso umela papa Deke en tout cas merci na ndenge otala rabiso merci pour faire partie à abonner à Patience TV papa Willy na cappuccino toujours na donosti yo pe papa Willy gros bisous à toi merci na ndenge olanda pe biso papa Detori na Antigo na donosi toujours papa Detori umela merci papa ndenge olanda biso yo pe zala malamu to sepeli ndenge otala pe biso to pesi pe bonsoir et papa Kadi tata mapasa na kati ya France papa Kadi mande konanga nzambe apambola yo umelo zala bien na bana batela bana na madame papa mapasa ndeko na Kadi nzambe abatela bino alors merci beaucoup na bino nyonso bato bolandaka biso bino ba frère ba sœur ba famille connaissance nzambe abatela bino bozala bien alors à suivre toyaka kaka to bo to tia mo libanga esili en tout cas s'il vous plaît boya marche na motema malamu boyo kaka pe biso to sepela to partagera ba nini bon moment to partagera pe mauvais moment yango na air moko zalaka na réflexion ou avancer ndikonanga ou avancer non c'est la bino programme on obete bino masolo secret ya ozala heureux na vie on appelle on sala ngo kozala chaîne obete me pas déteindre ni mutu à cause ça la pas heureux non pesa bino ba clé ndenge no kozala heureux na vie alors bonsoir butu malamu tika malamu na linga bino de bonnes choses bye à la prochaine bon week-end bye